mbote na bino nyonso tu. Merci na bino nyonso tu ba o bozolanda nga. Lelo na ye kolakisa ndenge nini bokoki kosala ntaba ya pepe soup. Donc ntaba o bozomona na tie mukie po nazosala pona mutu moko. Ba mususu balia na bango ntaba ya pepe soup te, donc nazosala pona mutu moko. O bomona ntaba na biso tosi tosokoli yango deja. Tolongoli basali te. Awa eza biloko o tokotia na kati ya ntaba. Nde bomona ntaba eza mukie. Bepisi na biso pe eza pe ebele te. Toza na tomate. Na tie pe mobimba te na kati ndambu. Toza na poivron na biso. Toza na matungulu. Toza na aubergine. Toza na ndembi. Toza na céleri. Toza na muscade. Pe toza na Kip Magie. Yango tosalela ntaba na pokwa lelo. Ntaba na biso totia mafuta te. Po tosala yango ya pepe soup eza deja na mafuta na kati. Donc tozwaka biloko na biso oyo tosi tokati. Totie yango na ntaba na biso mbala moko. Ndenge bomona totie deja biloko na biso nyonso tu na kati ya ntaba. Pe tokobakisa mwa ndambu ya jumbo na kati ya ntaba na biso. Pilipili na kotobola yango po mutu na osalela ntaba aliaka pilipili. Mais mutu ayebi ki aliaka ne pilipili te, ozo need kotia pilipili na kati ya biloko na yo te. Okoki kolamba yango ka bongo. Siko totia mwa mai na biso na kati ya ntaba na biso. Mai nazotia eza deja mai ya moto. Mai eza deja ya moto. Nde bomoni. Na mesure ya ntaba na biso. Tofongola resho na biso. Pe tokotika ntaba na biso ezala na moto pona 20 minutes. Après tokoya kocheke ntaba na biso. Tolanda mbala moko. Merci. Pananga esali 15 minutes. Eza deja robela mena kozela mwa mai ekita muke. Avana longolango. Po eza ntaba ya bebe. Donc eza baby goat. Eza penza makasi te. Si elengi na ozela kama mai ekita bongo to longola yango na moto. Donc tikali toyeba nini ntaba na biso ezobela.